Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Y a pas na dire. Bosape te, n'oubliez pas que elengi na biso TV. Jericho Betox tia minene. Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier, c'est bel et bien moi votre humble serviteur Jerry Kobetox 207 émission internet mwana mobali abendaka beauté te, beauté ya deuxième république et puis à chaque fois nayebisaka bino bobenga nga chaque Congo ya ba artiste ya maboke oyo bazo tourner quand même na pas mal de films na Kinshasa. Et alors lelo na émission na nga masolo ya mikolo et puis na chaîne na bino on nayebisa bino chaque fois ba boss ya poto bazo sola mabe yango Jerry Kobetox asala label na ye chaîne na ye elengi na biso TV on nayebisaka bino chaque fois nombre d'abonnés bazo bakisama mais yo pe soko bakisami et kosala bien poto talama. Et puis na chaîne moko oyo eza awa na Kinshasa po Jerry Kobetox déjà na Kinshasa comme oleka grâce ya cordon na biso oyo na chaîne oyo ezali na kati ya Blue Sat bientôt tozokota na bouquet ya Star Time tokota pe na Easy TV donc na canal 36 okuta biso wana na Biso TV oyo eza déjà na bouquet ya Blue Sat wana tozoleka à partir ya Kinshasa awa. Alors na chaîne internet mosusu Africa Telema TV ya Boss Ngala po nga solaka be yango be mission na nga elekaka partout partout bongo et puis be mission na nga elalisaka bato te po naza Zakari ya internet. Alors lelo Jerry Kobetox aye nayebisaka bino à chaque fois ya modero aza mutu montre aza patron ya scénario botiaka tembe. Oh Jerry ozokumisa ebele, Jerry ozosala boye, Jerry nakumisaka ye po nayebi ye, navanda na ye, nazala na ye. Alors lelo naza na répétition na ye, ndeko moko malgré star oyo atikali na ye, star oyo mikolo na akumisa mikolo oyo mwana mobali ya mwindo ayebi basi te, atikali papa na biso silencieux bomona na théâtre papa silencieux ye moto asimbi caméra azo aider Jerry Kobetox et puis na assistance ya Darling Love Vitesse Vitesse TV oyo pe afongoli chaîne moto moto akoma fongola eloko ne. Alors lelo toye kozwa artiste moko oyo atikaka biso ndira atikaka ne monde ya maboke mais na motu na ye aza na bagage artistique etonda plein. Et puis tango Jerry Kobetox alongwaka Brazzaville na likanisi ya bato balobaka Jerry ya kosala théâtre professionnel na Kinshasa ye pa participaka alobaka Jerry toke Kinshasa mais alimwaki toyebi te ezalaki mpona nini mais kozonga na ye to comprendre te azongi kaka esika oyo awutelaki. Il s'agit bel et bien de PAA Pamphile Mambweni oyo bato babanda théâtre otiki demande opesi na CD batali ba apprécier eleki eza te lokola ya lelo oyo oyo lobi nango te ya mode chaîne moko elekaka koto bayemba bakotalama te koto bayemba biso boye babwaka na kaka bambwakela lelo komo futi $100 na 17h na 18h théâtre eleki mais ya sala théâtre oyo opesi demande opesi CD ba apprécier travail théâtre eleki. Alors po silencieux fungelanga caméra tika na bwaka sponsor officiel sponsor officiel émission yo po baza de koto yo NG Sukari autrement dit Angélique Misongi koto yo Franck Larios en direct de Canada Jerry Kobetox aza na ngambo na yo. Alors fongela biso po ba mona invité na ngai, il s'agit bel et bien de PAA Pamphile Mambweni oyo abanda idéologie ya kizengi. Po na otonga wa nga na otonga na nga. Abanda idéologie ya kizengi, il paraîtrait ndeko ne po moko pa yiba kizengi na ye. Tika na bani na mbote. Boni. Kimia Jerry, na sepe komona yo. Kala makasi eh. Makasi. À part na tournage, kala makasi na émission. Kala makasi na ba émission, na tournage tozalaka, na sepeli, oraisonner nga obengi nga na yoki bien makasi. Soki obengi nga te na okesuwa bikasa. Alors na bandeko oyo po nga na bi kala makasi, kala makasi na tour, na, na, na émission mais na tournage déjà lokolo ozaka deya na eloko oyo ezaka kati na yo oso bandaki deya ba tournage. Na bato nyonso to bayambi yo déjà na internet, oyo bayambi yo deya na ba film okoti, loba la bango liloba oyo ya esengo. Ah merci, merci nazo mona déjà ba demande na po jusque là na salika à deux bords. Oyo ekoti déjà internet ba batali deux bords mais en tout cas eko ezali. Ko ezali nga mo epesi nga su courage mpona kasa nga kasa internet bakanga yango. Donc soki oye déjà bato babloka yango, donc soki oye sika esimba te. Mais nameki ntango empereur apesi nga su chance, nameki na ye so debord nasali, bayambi nga, nasepe na bango. Donc nabi kaka eloko bayambaka eloko, so osala eloko no bien. Donc problème ezalaka bitumba tozala nango, oyaka salaka eloko ya bien, moto nyonso akondima. Koboma nzoto te, koboma mpe moninga te, salaka eloko no bato baapprécie yango, bakotia mpena oyo tia boye oyo tondimi. Voilà. Alors j'espère que boyoki ba propos ya invité nango toza na ye lelo. Tokotonga mpo nga nazalaka songisongi ya internet, natongaka mpo na cadre moko tobongisa ti oyo moluba cher Francis ti oyo toyebi ke Didier Lacoste akufeli mpo moko ya Didier Lacoste mpe abwakaka bwakaka yo parfum d'hiver. Tokozala toujours na matanga ya mama oyo akufi wana, aza mama na biso. Et puis bato botika kotenir nga rigueur soki na publie photo ya mama ya Lacoste na groupe, nafundi bino, ah. Botika kotenir nga rigueur. Lacoste aza artiste ya musique et puis parmi banzonzing apesa biso ndako na ye totourne. Parmi ma première nzonzing na joua na vie, totourna na ndako na ye. Donc c'est un peu ça. Donc tokembana moko. Pamphile Mambweni, disparition na yo, il paraîtrait pasteur, il paraîtrait mosali na Nzambe, il paraîtrait libala yango moto eboyisaki yo théâtre. Ezalaki yo juste nini? Bon, en vrai dire, omoni émission na nga alingaka, nalandako mingi émission na olingaka koba vérité trop. Nga vraiment eloko etikisaki nga théâtre ezalaki libala premièrement, parce que écrilai nga mwa makambo moko boye. Tala, théâtre na mambo mosusu nanda osala na libala ekoma eloko ya mwa surcharge. Yo yebi ba époque wana, eza époque ya lelo te. Osalika mwa elono okebo eleki ya époque wana. Yo mo olobi yango, ntango tookende oza na pièce, opesi, ntango opesa pièce, opesi na mbongo, me babino faut tovisionne yango lisusu. E bavisionne na nsima mpe bayebisa oke te, totalaki yo, esimbi, toleki te. Surcharge wana, mais tout ezalaki kaka nde balobaka na français, sauter pour mieux reculer pour mieux sauter. Ezalaki ka système ke bon, monde yango ezosimba te, ovandi, qu'est ce que je dois faire? Navandaki, ezalaki ka temps ya réflexion. Pasteur c'est bon, pasteur c'est bon mpona consacrer berger. Pasteur aussi ezalaki moko mpe ya biloko esalaki ngai navanda na moke, mais c'était juste kaka mpona koyebaki il faut to reculer moke pour to sauter. Ça a pris du temps, ezalaki au moins 7 ans. 7 ans, ça a pris du temps. Donc navanda raisonner, qu'est ce que je dois faire maintenant? Nzambe asungi ngai, eloko moko nabombaki oka na makila, natikaki wana miso ya bato na makila ezalaki, parce que je vous regardais, naotala bino, nazwa baidée, ah, place oyo Gérard joué. Donc je jouais déjà en vous regardant. Yango omoni ke lelo 7 ans na bi, bon, faut nazongela yango mpo bato baleli mingi. Ozongela yango, mais yebaki championnat ekoma championnat calcio, championnat internet, championnat makasi, championnat Angleterre, championnat Italie. Est ce que okokoka awa oye mpo jouer deya deux films et puis oza malgré oza pa ya empereur Modero, malgré akotia yo, atie yo na rôle mwa monene, mais est ce que okoka? Naza guerrier moko nde omona nga boye. Géri, nayebi si yo nabangaka bitumba te. Nga nabangaka bitumba te, nga nafrontaka. Donc ntina mona nazongaki, pourquoi nazongaki? Namoni bato nyonso basali basuccès, nga naoyoka nsu te, nadi te, faut nga nazonga. Donc nakopaki ke nakoki koaffronte bato nakokuta liboso na nga, nakoya kobanga te, nakosala mosala na ngai. Donc mosala na ngai nde esepelisa ngai na bato na biso. Nabeti kaka debord, baeko ezali. Mpo bato nyonso to bandaki kodirige, même ngai oyo na oloba ngo, mpo ngai oyo bandaki kodirige ngai, bandaki kooriente ngai, mais lelo mpe nakoma président. Bato nyonso bandaki kodirige bakoma baprésident, ekoleze yo te? Ah, tala, nga azalaka complexe te. Moni eloko eboma bato eza complexe. Kozala président eza mabe te, kozala mpe na se ya moto eza mabe te. Le problème, qu'est ce que toi tu donnes? Ozo comprendre? Nakozala na président liboso, mais président oyebake moto azopesa nini, valeur ya nga mo nazoyeba nano d'abord, mpe na reconnaître valeur ya président na ngai. Donc naza complexe te. Nga bakozwa ngai mwana mwa moke, babiki ye nde président na, mais le problème eza nini? Qu'est ce qu'on veut faire na président? Baida président soki ebalani na ngai, on marche. Kozala président, ozala président, eza président nini? Yo ozala président nini? Ya président de la République? Kokumba bamitwa bato ebele oyo mosusu balongwe-longwe bapa na bango, balongwe na baéducation na bango, omaîtrise bango. Exemple, exemple moko eza kale, eza kaka simple. Omoni nga neti na travaille na Académie des Stars, est ce oyebi ke Tchuke a président, président Tchuke? Oyo oyo yani Académie des Stars? Mwana na ngai, ngam nazwi Tchuke na bandisi théâtre, ngam na formé na ye kotika na Académie des Stars. Yango na oloba te. Epesaki ngai esengo, ye nde moto apesaki ngai so esengo ya kozonga lisusu na Académie des Stars. Oyokelaki mwa jalousie te ya coache ngai? Ah, rien. Nayoki nde esengo kuna ozonga. Ntango nayoki ke président Tchuke aza wana, nabenga ye président, ozo comprendre? Il est président mpo asali mpe babon ta umeli ne. Oui, mais oui, sikoyo échange ngai na nini? Ntango nabaki, ntango nabiki na jouer, bato bamoni ngai, basepe na ngai. Sikoyo ebomi ngai, faut kaka po bato basepelaka, faut nazalaka président? Non, naza na bana. Oui, naza na bana, parce que naza na bana na groupe Africa Image. Ezala bato baza wana ti. Ezala nga nayebi preuve ane lelo, mwana moko oyo na kotanga nkombo to tozala ni dernièrement, on dirait ajoali kokuma, on dirait auta pa na yo, hein. Ah, akoma na komba Sans Couper. Sans Couper, voilà. Nga apesaka, nga napesa ye rôle wana. Moni rôle ajouaka wana, Sans Couper, aolela ngo mpe lar lelo. Nga nde napesa yango mpe napesi ye na ndenge akojouela yango. Baza ebele, petit Okaluji, ye na ye. Nga mpe nayebaki bango pa na yo. DSP, baba DSP na ngai. Et problème ezalaka nini? Mosala nasalaki, c'est bon. Nasunga. Nga mpe lelo ekamwisa nga, zala na kato nano. À l'époque, ntango naya na tournage na yo, namoni ozalaka na basoldat, ozalaka na pas mal des acteurs, mais elo nini esalaka? Ezalaka charge ya libala ndenge olobi wana? Bon, le grand problème eza nini? Omoni, ngai ntango nasali groupe na ngai, nasalaki groupe na ngai et j'ai avancé, naleki na bachaîne ebele, tokotanga bakombo te. Mais le grand problème koma nini? Nayaki korencontre difficulté moko boye. Difficulté wana na rencontraka epermetaka so te na force nzoto. Ozo comprendre? Ete osala bon, toyaki na baresponsable te, oza na mwana te, oza na eloko te, tu fais ça, okozwa 250 $, okotisa na kati ya chaîne mpo oyo ede bapeti oza na bango bando travailler. Mais tant toye kobala sikoyo, ekomi kozwi charge, charge ya ndako, mwana, ozo comprendre, surcharge, sponsor aza te. J'ai compris que le théâtre ya théâtre yango ekomaki kofuta nga te, ekomaki nde kodindisa nga. J'ai préféré na sauvegarder nanu foyer na nga. Ntango namoniki na sauvegarder foyer na nga, faut nazongela. J'ai vite compris, nabi ah, mpo nazongela, est ce que faut nazongela kaka na groupe na ngai? Est ce que eza ka important? J'ai compris que eza ka important te. Nazongi epai ya ndako na nga, nazongi empereur Modeo azalaki na, tokuta, tosololi na yabi Pamphile, yaka travailler nde omonga na otravaille boye. Donc présidence, c'est bon, mais bato ebele moniki président ezalaka eloko ya makila, ki chef ezalaka eloko ya makila. Nga azongi mpa Modeo, Modeo mamo atie nga directeur artistique. Ozo comprendre déjà valeur. Zela, ntango okomi bongo, parce que ekomi place natonga mpe na bien, place Géri Kobetox alingaka kotonga bien. Rite, tokende nano na régie, totala ndenge répétition ezoleka. Totonga makambo outi oloba mpona kotia yango songisongi makasi. Tokende nano na répétition, tomona ndenge répétition ezoleka, ebongo tozonga juste après. Soki okozala ntango mabe, mama bozala bino, oh, mwa mosoka nalingi esu te. Ah bon, boningo osopani. Kasi ambimisi yango te. Yangalaki su mwa discussion wana. Ntango mabe abeti tuke moko ba ye mbala moko azongisa ye, ntango akomisa deja discussion, oza mpena mwasi su ya solo, okomi impact nango betango tikotak. Ntango kaka ye azondima, bondenge sopi wa. Chef Pamphile, oyo nini bwana eza na se? Ozokomprendre nga te, yo comprendre nga te. Problème eza nini? Toto, bon, bien, pardon. Okomprendre nga te. Zela, pardon, tuke toke yaka eza. Présent, omoni ntongo abeti oyo ayaki awa, yo oyo ayaki awa, so okobimisa yesu te. Mwa mwasi wakopa ngo te, ntongo olobi ne bongo, carrément aconfirme makambo petit na. Ata yo po eloko eza kotikala yango wana. Yoka, deuxième fois tu vois betani, tocrée pièce, mais tocrée na mwa moto ya comédie, neti mwa comédie tuke la beti yo yaka oya. De ya comédie deya, toza nango na histoire kuna ya. Eza comédie te, eza comédie ya propre, eza comédie ya théâtre te, eza propre, eza histoire bien, parce que moto akutaki na ndako na ye na etoke. Mais bato bavandi kuna, batalata polo ya rouge. Nga na nakomi député te, yo et puis ata bavandela portail ouvert, olobonga eza ouvert. Nalobonga bato wana balobonga. Odia ayaki, nani? Odia azalaki awa. Odia aza audacieux, ayokosala lingi mpe te, eza na personnalité. Sopi wa, donc oyebi no mpe abe mwasi na ondimi. Nalobi mama Odia. Ozomona eloko na yo beta, tomemi nde eloko moko boye, eza bien, bato mpe ocomprendre. Regarde na yo, kango bande na se na makolo, ozomataka eloko eza mpa na yo te, mama. Merci, tokei. C'est bon. Portail ouvert, yo moko na kati ya salon. Rien. Ocomprendre. te. Merci parce que nga na kizengi na oloba makambo bato ba comprendre te. Merci beaucoup, j'espère que bowana bouti kolanda répétition ya groupe Académie des Stars ya Empereur Modero Totokani, Clinton Muchanga, Clinton Muchanga kokende nanu te zelanga nanu Clinton Muchanga et puis président W eh, ba artiste nyonso ya Académie des Stars, mais na bi Clinton Muchanga azela nanu akende nanu te. Alors touti komona wana répétition. Yo ozongi na groupe ya bato kaka boye mbala moko chef ata yo moko. Moteka oluka so ba problème vraiment. Oh, bon nalongwa na ye, nalongwa chef, so nazonga na ye. Bon ozonga chef te. Ata kutu Didier Masela ntango alongwaka, azonga maison mère. Obika Didier Masela alongwa na maison mère. Ntango azonga, azongaka simple. Jerry, moto alongwe chef, aya azongi, olingi azonga na ye. Ata yo. Ba ancien na osiko bakomi pe wana. Non, Yo ozo compter bango ki ancien kaka ya te, kala. te. Omoni ngai ancienneté na ngai na Afrika, na kati ya groupe Académie des Stars. Eti ekufaka te. Ekufaka te. Yango Omoni eza lokola Onatra. Ah, ekufaka te po omoni, omoni, omoni. Bon, problème pe ya ki chef yango, hein. Moi problème ya ki chef yango, ngai nakoki kozala, nazonga lokola chef te. Balaka nga te ke Pamphile zonga to peso poste te. Nazonga lokola acteur, nayaka nata culotte na nga. Bato nyonso bayebi nata culotte na nga, ndo travail nde président Modero abiki te par rapport ya capacité na yo. Problème ezalaka ni savoir faire nde ekomisa moto na esika. Okoya lelo ngai, ngai na ya na Académie Star, premier jour onga na kota Académie Star. Tango nayaka liboso. Na ye lelo, Académie Star ya Mokengeli. Na ye lelo na Mokengeli, na ye lelo na répété lobi na koti na tournage, bato babeteli nga maboko pe bapesa nga camarade, ngalaka mokie boye, batia nga camarade ya lumusu, na mela lumusu. Ozo comprendre? Eza savoir faire nde moto ememaka moto. Ko, ki chef bawela yango te. Savoir faire na yo nde ekomisa chef. Et puis nga aza na makila ba chef. Moto akoboya yango te. Nga moi, quand je parle, soki naoba na bato, bato bayokaka nga. Makila ba chef. Eza kiti, eza teke pour kokwesa Mais moto. créaki nango mwa rancune moko te. Non, et quoi, et créer rancune nini, parce que na kutu ba Clinton baza na ba chef ya groupe bayambi nga bien. Ba silencieux baza na ba, ba silencieux déjà aza, aza disciplinaire. Donc discipline nyonso tozalaka nango eutaka pa na ye. Chef ya groupe aza wana, président Tchouké aza wana, vice président Blandine. Mafuta ti na kati. Blandine mafuta ti na kati. Sikoyo ata yo moko yebisanga nana waboyanga. Na kamwe pe namoni, namoni, namoni ndeko na nga moko ya mwasi awa Mbombo, Myriam Mbombo, esali nga plaisir na bi oye na palais na biso vraiment. Ah, ye pe, ye obiki ye pe azalaki ma présidente. Oui, oh. Ah. Azalaki directeur technique na ye. Awa pa modero toza tokoza 4. Ba président ba boma ba groupe ba kota pa modero. Ta modero bono sacré ba cher. Test na nga eza lundi na yebi te so bokozwa nga. Ozomona kota siko yo, ta su yo zoya. Tosoya na président, tosoya na kanto, kanto abina nga pam de ya opesi nga courage. Omonga nde nazonga Académie Star. Et funga te bele posa ozonga ba zakala ba orgueilleux. Mais Au moko pa yaka. Comme si oza trop simple, hein. Vie ya ngwana. Vie ya ngwana na simple na kati na munene. Eh, na ngai na na te ya bana, tono pesa na ba eloka liboso humilité. So oza complexe na vie au progresser te. Lelo so ezalaki complexe tango so pe na internet sana leki te. Ozo comprendre? Même pas koleka te moleki na groupe anani. Ya empereur Modero Toto. Bien na ngai ezalaki nazwaki temps. Tango natiki théâtre nakendaki gauche à droite, mutu moko abeta mosapi abiki ngai abeta porte pale na jouer ata tableau moko rien. Je suis resté na coin na ngai na vanda nga moko. Tango nazwaki posa. Siko totonga na siko yo okendaki kizengi oyo osala nango ba succès na Kin, osala nango ba succès na Brazza, po na Brazza na malgré nazalaki lokola artiste ya Académie des Stars déjà, mais na bandaki ko jouer lokola relationniste oyo na ndako lukela Académie des Stars ba production, na to jouer na Bedalia, na Top 60, to jouer na Double Zénith, to bete bete na ba salle ebele. Mais osala succès bato bandaki kotonda na balabala. Lelo Alain Mayonnaise Tshituka abotolo ayo yango. Ah, kobe yo lingo tonga to mayonnaise. Ah, mayonnaise abotola ngai te, babotola mutu eloko te. Te po asali alela ngo pe mbongo asali ngo pe si. Oui, wana ne pena na félicitaka ye a guerrier. Ozo comprendre po ya lele mbongo na lele l'art te. Mais ayebi ki asali eloko na nga. Et puis ayebi ke aleki nga nango te, nga ne mukona ngo nasala ngo koleka po nga yoka. Est-ce que ko jouer ngo lisusu to ko na normal otiki? Yi, yango, yi, na jouer ngo te po ani sia. Za expliquer na, na bandi ya osala ngo. Omoni ba kizengi nyonso bazalaka wana. Omoni ba kizengi nyonso wana. Pululu. Bouyi bouyi. Mayonnaise. Oh, kiodo. Obi kiodo. Kiodo na petit na sans monter. Ba sans monter, omoni ba kizengi wana nyonso. Ngai papa na bango. Oh. Oh. Mais ba otala ke papa ngo pe alimwa na ye. Mais ça Ezalaka bongo te. Ngai soko problème ezalaka nini, nasepelaka bango bainnova yango, eloko yango etikufi te. So ngai mo nazongi, ngai na omoi babiso bakosala, baotanela ngai bango nyonso boye, batavandi mpena bazengi, bavandi boye bango nyonso, ngai mo contre bango bakokoka te. Est ce que ozala su na force oyo nde tozalaka nango? Spectacle eza ya mode abi Pamphile kota nanu, linyenye kota nanu, Géri Cobetox kota nanu, est ce que force wana? Oh, bayeso te, toti bwaza, touti tourne sikoyo, na tourne tokenda na papa te po silence atikalaka po fale ye discipline atie ma groupe. Touti tourne soki asa tourne guerrier azalaka na ye papa. Nakenda place moko boye, bayebi nga te, bamona nga te, baozala modero alia fufu. Nakota boye, nabandaka boye, eloko ya liboso ya nini, bima, navandi, natali. Obeti mpe lisolo nango, bato babeta masolo. Oh, nga nabetaka, nga ayembela ngai papa bima. Obiki bato babeta masolo, biso tosalaki plein, bato babeta yango te, biso tosuaki. Grave, baotuna ngai: "Yo nani?" Toluka modero. Oh. Nga soki ntango naza na scène, so biloko so eyela ngai, epesa nga so erevolta nga. Naza sikoyo na scène, nabaloli bango deuxième version, yi nabeta mosusu, nabeta mibale, bato baokima scène. Oki obeleli motu boye, yaka scène, moto aboya po ebetali, baoyembelwa. Napesi scène elengi, nataka moto nyonso, bato nyonso akomika, moto akomosaka sini, nabenga deja, ayaka na nga na ke Braza, na bundi place nyonso. Président Modero apesanga mbote, abi face mare suli, ayebi mare suli, aka moko abi na nga: "Félicitation da, obundi." Nga akenda na robe na nga na Braza, na nga akenda na joa na robe na mwa poupée na ngai. Mwa poupée, voilà. Nakenda donc kizengi kote wana, kobangela ngo te, na forme mpo na ozobeta yango déjà, azali lo moto. Ndenge okomi su monene boye na bogar boye, est-ce Kutu eye nde su makasi, kizenga monene, tuna blandi mafuta yebi ngai. Eh? Torture, tonton, j'en ai marre. Ezalaki so olie mopende, otikelanga lipeka. Siko ekomi so olie lipeka, olie na mopende, nazwi susi nango. Biloko yango eza kaka? Esila te. Nazelaka omona boro ebima oyo tosali na président Modio na académie. Esa bomo toobimisa oyo, titre nango eza Jatoba. Jatoba. Président Modio atikeli nga: "Yo zwa coin na oyo." Bato baseka, nga azwa coin ya kizengi, ngai nazali hors film, nazwi kaka kote koseka. Tika yo deja omona kizengi akimi, akokima, baolandaki kota na cercueil, esalama te. Ngai asala biloko bale ebele, bakizengi basala te. Ngai naza na nga mo esprit na nga, mo esprit na nga na esprit ya bakizengi na kati, nabimisa yango. So nakoti na cercueil, yo soki obanda oteka cercueil, moto aya akoti, oyeba ye te, okonte na bacercueil, nota moto wana afungoli cercueil, abimi na kati. Eh, nayebi soki tula mwisi ya zaza moko, nayebi so, nayebi te. Donc wana eza masolo tobetaka te. Mayo pire moi, mayo pangi toti na académie star, esalaka ke ntango azalaki te, ya profite na asali eloko wana, azwi yango mpe balara, alia yango. Mais ngasi tilika ezalaka mpo namona jour mosusu Pamphile, moto ndeni yaka tolobe ata secret rien. Mais quand même andimaka ayiba kizengi na yo. Mpa na nga ndimaka ne te, nga nayoka te, mayebi, parce que tokóma mpena sur scène boye, ya mosu asaka bo mo boye. Ebosoki mokolo bokutana bino mibale, bojoue bakizengi? Te, nga Pamphile, omoni nga nalingaka kostresse mutu te. Eza kwa Lola, mwana oyemba na papa na ye Dido Yongo. Te, nalinga soki kostresse mutu te. Basalaka Lumusu, alinga asala yango, eza Lumusu Arma Lingoma, asalaki eloko moko, tojoue biso mibale. Nakomi nga bi te, moto so na joue na ye na ostresse mpo na kosala ye, aolapa nayesi ya Lumusu na bi te, tika mona aza joue. Ye moko mpe ayeba, ye soki ayebaki teke nga naboyaki na joue na ye elongo, nga ajoue normal, ya joue bongo. Mais soki ayebi, aoboya mpo ayebi degré moto ye mwa nasepelani lo mwa abi na président Modero lokola Pamphile azongi, nga nabimi nango, to fo tofula, azonga nango neti baofula, me baofula. Eza mpe kaka role ya kizengi te. Parmi bato bande kojouer mpe bafrère bapasteur à l'époque, bozalaki ebele te, mais oyebi ke lelo mpe bakomi ebele role wana. Oui, ntango nayebi role liboso bapesa ngai pa président Modio, ezalaki pasteur. Ngai na obeta pasteur, naotobeta eloko moko wana, zongo mpe naleli yango mpe déjà lare. Oh, na filme nanga déjà, oh, na filme nanga déjà oza déjà invité ya kipasteur. Internet efutaka te, nakomoliala ngai nabetaka eloko ya pasteur wana, ta taka pasteur so nalobi, nalobi na te, naoyebisa bino ndenge na boye, naosakola, naleli yango lar. Ngai petite mo boye na France, Rit Loleka atindelanga 100 euro na Braza, abi na pasteur: "Je te kiffe." 100 dollars ya nale, oh, ezalaka nde boye. Pasteur bakomi ebele. Ah, rien. Towana pasteur na biso ya solo mpe Jean Paul Mayata, toza na président Kalepa Jora pasteur, toza na Eric Dimuka, toza na bato ebele mpe babimi na nsima. Évangéliste ndima mingi mpe wa évangéliste ajoue yango bien. Moni évangéliste comme ezala pasteur moi, azala groupe évangéliste, évangéliste te, groupe mo boye, so Bon Samaritain. Bon Samaritain, kasi ye wana nani oyo pasteur na bi? Ye ajoua bien na pasteur. Nga namoni ye, namoni susu Elko, hein? Elko mpe. Azokende déjà na bapasteur bien, mais nga mpena soki pamfi na ye botikeli nga na koti na nga na Mais bango katikati. Nyonso to na oyebi ke baso otali bie baye na nsima no na ndenge ya mabe te, baye Oui, na nsima. Oh, papa, soki omoni bapasteur nyonso, nga na ye na koti na kati na bango boye, parce que nga na pasteur ya solo. Problème ezalaka bon, yango wana omoni pasteur na bien jouaka bien pani, parce que il est pasteur. Soki nga mpe naza pasteur na babrebis, surtout na ye na koti na katikati na bango mpena na joue boye. Ah, napesi oyo oyo ya nini, oyo ya nini, oyo Le bon Samaritain. Le bon Samaritain, na opesa ye azwa 5 na ye koto elko, na opesi 5, nga mona azwi 8. Oza égoïste, hein? Te, naosala yango, kotiaka nanga tembe te, naosala yango. Yo oyebi mamu naoloba, ezalaki koma polémique te. Problème eza nini? Topesa temps na temps. On est là, on travaille. Donc toza, nga na répétaka. Les grands problèmes na yebi te mosusu, mais nga pamfi na répétaka, nalala na mabele, naobeta shit, naopesa répétition na je répète. Donc eza likambo ya kobangaka te. Donc yango na bisa bafan club na ngai, po eza na bato ebele mpe na poto wana bayebi nga. Ntango bamoni babi: "Oh garçon, toyebi akenda wapi?" Bayambi nga, nayesi bango ke bapesaka kaka confiance, mpe bapesanga mpe temps, mpo so moto apesi yo confiance, tosala minene. Surtout kaka nde na baémission so naoleka su boye, émission etalama mpo nayebi yo Géri Kobetox. Ngai nayebi baémission, nayebi à part ya yo nablani mafuta bwana moto. So na neti aleki na émission no boye, ye bavie omona, nayebi ke nazwa bavie ebele, mpe omonaka pesa biso numéro ya Pamphile. Voilà. So eloko ye tolia ensemble. Voilà, merci beaucoup. Tokomi okende na shit mpo Rit azosalanga déjà signal. Nalingi opesa conseil na bandeko oyo bazalaka mapeka épaulette, oyo balingaka komikitisa te, tandis que yo eloko osali lelo efo oéduquer bato ebele. Soki obimaki, eza kwa ndeko na nga moko alongwaki na groupe Cultura ya mon président Wazekwa, afingaka na ye te, mais bato ebele bayebaka te. Ti lelo bazongisa ye normal, akendani mpe kobeta porte quelque part te, bazongisa ye normal. Azonga mpe Guilain Samba, azongani mpe normal. Pesa bato baartiste conseil. Nayebi ke baza mikolo, mais pesa bango conseil quand même, ekokota bango mpe na matoi. Bon, nayebi te, ngai nakoloba kaka boye. Omoni, na vie, la première des choses, Bible, toke na Bible, Bible elobi: "Humilie toi." Élévation ebandaka na kos'humilier. Soki moto amikitisi te, ata bomoni azomatamata boye, kaka nde amataki, akobamba na pu, azongi na se. Donc ngai na babaki bato tout, surtout biso na monde na biso ya star, bamona bathéâtre oyo, orgueil eza na ntina te. Orgueil eza na ntina te, parce que on fait, tosala travail mo boye, toéduquer masse, toéduquer mers. Mais bapolémique mosusu ekoma, moto mosusu mpena okopia mbote, ayebi ke osala no théâtre, otino oyo nani asalaka wapi. Moto ya théâtre, oyebi ke bato ya théâtre, eloko mosusu ndenge naloba yango, bato ya théâtre bakomi na fier, on dirait bamusicien tobenda scantene. Ata ba José de Londres bazalaki na mwa bafier ya boye, mais so opusani pembeni bo, il est social. Mais ya lelo pene ekomi bajeune oyo babimi na nsima na yo na bao babima liboso no, fier oyo wapi? Pesa bango conseil. Oyebi Kwedi, oyebi papa Kwedi te? Voilà. Oyebi série ya papa Kwedi, oyebi Kokodioko. Est ce que basuccès bato wana basalaki théâtre, bango bandaki kosala lelo, papa Kokodioko, Kwedi, papa Kwedi akoya mpe obengi ye otourne na groupe na so babi wana na vie na biso ya lelo? Esimba te, oboya. Eh, Alors, bango bato bana na fier, bato fier. Nyonso biso toenvie na théâtre bazalaka na humilité makasi. Ngai nake, touti toseka, tomoni parmi bagrand moko azalaki wana, aza azo korapproche bato, omona mpena ye moto aza mokolo koleka biso nyonso na mamba théâtre, azoya, mais naokama moto aboye na coin bo e sai sai, aye boye, apesi boza modero mbote mo froidement, ti ebandi boye, alobisi ye Oh, te. Ya solo. Eh, nazongisima nga tout ça, c'est pourquoi yo osala na coin na moto aza na coin na ye. Ezoboma tuka eza nini? Moto azomonaka ye nde afo aleka bato nyonso ya mokili wana, ekóma problème. Topesa temps na temps. Lelo moto osala succès, lobi oyebi te. Biso toleka na Académie de Star, lelo bablani mafuta baye na bacuki bango, bakomi baprésident. Biso ta mosusu tokóma mpe yango te, toza chance mpe bakóma place wana te. Topesa temps na temps. Soki moto ayebi korespecte temps ya moninga te, mpo moninga aza nango te, lelo oza nango, seka bien sûr. Mais na tobeta masolo, tozonga na Bible, tobeta masolo ebele. Donc conseil nga na kopesa, même yo, même nga, bato nyonso balandaka: humilité précède la gloire. Ngeli oyo na bwa na vie nanga eza lolendo. Balolendo ya kati ya mosusu ezalaka nango, ntango mosusu ozalaki moluba, ntango mosuki mokongo, balolendo na biso ezalaka nango. Mais koluka okitisa moninga na miso bato mpo olasaka oleki, je ne pense pas. Otunga question monnaie eza biso nini, eza normal. C'est un frère, asalaki role, role ezalaki ya ngai, ye moko ayebi ke eza ya ngai. Mais kobaki te komi asali role, aza moto akufa te, asala yango normal, abénéficie nango, aza guerrier. Ngai abengaki guerrier parce que il a créé, azwa mbongo et puis futa ye, esala ye mpe kombo. Alors ezala te sujet ke ye fo akitisa yango, benga mpe fo nakitisa ye mpo asala eloko na nga, eloko na osala eloko. Lokola mpo beti lisolo, tika na ah, ngai nzambe, baquestion ezosila te. JC Kano, Real de Madrid, en direct de l'Australie, merci beaucoup. Bika papa, baokoka yo te. Question na nga, ba question ezoya kaka. Lokola obeti masolo ya toseka, eh? Darling Love, totonga ti. Masolo ya toseka, propos ozotenir sikoyo, ça n'engage que yo et puis ça n'engage que moi. Nani agagnaki na toseka entre Fiston Saisai na Ladi Esobe? Bon, ngai na participer na ba Okotela mutu te. Te, naza kuna kokotela mutu ndeni mpo bango mibale na kokotela mutu te, mpo bango mibale ezalaka bonjour bonjour, na kokotela ndeni. Le problème ezalaka, ngai nazalaki na participer na barépétition nyonso ya toseka. Problème ezwaki ka retard tant touti Braza, toyaki déjà retard, baengage mamu na bango, me nazwa temps kovanda barépétition. Mais jour ya spectacle? Jour ya spectacle, moto aganyaka eza Esobe. Oyebi mpo wana Esobe aganyaka? Poto boyoki ya oyebi masolo esili. Mpo na nini Esobe aganyaka? Ongo wana beza masolo ya bwate eza te. Nauti libanda, ngai azali na kati ya toseka. Esobe azoya répétition, soki tosali, soki tosala 9 répétition, Esobe arépéta 8 répétition. Ezalaki par équipe. Esobe avandi na baéquipe ne pendant 8 répétition. Les 16 ne venait pas, akepoto so abengi, aza na contrat nde moko boye akesala, aye seulement 2 jours mpo basilisa, 2 à 3 jours. Le temps bakole na bana na esprit moko ezalaki te. Esobe soki azwaki temps nde ntango baye siko sur spectacle. Oyo vane tomonaki mpe na digital, aleki na lipapa bi nga nauti répétition, président. Ntango baye siko sur spectacle, effet ya répétition nde efutaka. Babi okuwa moko esalamaki wana, moninga moko akateli moninga. Bakosa yo te. Ata oyebi kosala ndenge nini, soki ozorépéter te, ozala na mauvaise troupe. Ebongo makambo agwa sikoyo, courant ekendaki, eza gwa te? Ah, neti ngai na ndima na nga gwa te. Ngai mpe nako moi, ngai nayebi so gwa rien, nga moko gwa, mpo nga na banga na nga gwa te, mpo soki tobili bete masolo ya gwa, neti bato lokola balumusu, nde toyoka masolo na ye, toyoka ya lumusu, masolo ya lumusu. Ntango soki tokopusana ne mpe te, bozobangaka soki tuti eka bokokweya. Me nga mpe na gwa, nga bakolesa ndako moko na moto agwa. Soki ezalaki moto akufa na ntongo ya okufa, nga na kolamuka, nga na bimi, nakei. Voilà, alors on est déjà à la fin. PPAA, te, nazopesa mbala moko. PA déjà bato bandi déjà komesana mpe bamesani na yo. Ngai eloko na koloba kaka merci beaucoup na komikitisa oza nango, mpo artiste moko te na Kongo asala yango mpena. Liloba na yo ya bokabwa na émission oyo, et puis na bafani na yo, bambote na bafani. Ah, merci, merci Géri, na sepe na yo reconnaître ngai, oyo ozwa ngai, olekisanga na émission. Bino omoni, bino boya très important. Naozela mpe ka ya Blani Mafuta, bandalaka ngai, Blani Mafuta bandalaka nga. Boanga TV, bon anniversaire. Bauta fête anniversaire Boanga TV, Boanga TV, Boanga TV. Na Blani na Braza, bandalaka nga deya, tosala émission. Soki tozani wa pire, ngai me bakara betanga nga so na leli yo fort, yo ozwi no. Ngai eza programme na biso, il faut asalela programme, balandela programme. Aka te, bon, nalimbisi ye. Sikoyo moi problème eza nini? Napesi bafani na nga nyonso mbote. Naza na bafani na nga moko na bacoin coin coin coin, nga bafani na bien na ideti na États-Unis wana, Na Canada, na kati ya Montréal, na papa na nga moko Brice. Soki nabengaki intervention rapide, donc ntango soki nazangi, soki nabengi, atindela ngai. Darling Love alobaka nzete. Atindela ngai 186 000 francs CFA. Tozalaki na Braza, ayebi na ngai, bakisa na transport. Napesi su mbote petite moko boye, petite wana olingi mingi ye, nalingaki mingi. Mpo nini? Aintervenant na émission na pièce, atala pièce na internet. Ntango nakei natala bacommentaire, namoni ye azalaka na moto ya liboso, Rit Loleka. Napesi ye mpe mbote. Ye naliaka na nga te, me napesaka mbote, natiaki banyongo. Titi Ledi, Titi Ledi na Paris wana, bapire vieux na mpe na lete, naopesaka libanga, nakobwaka 5. Donc Johnny Nzala wana, pure vie ya famille na kati ya Paris. Mama Esther Kintalu, mama Esther Kintalu, mare wana, ye azalaka awa na Kini, azalaka général. Mama Esther Kintalu na pure pe, zwaka ebwakaka ye, mama Esther Kintalu. Mama Esther Kintalu, kuku. Totinde déjà balien, otala yango, azalaka général. Napesi bango nyonso, nabeta nyonso balanda nga mbote. Napesi Sidibe, napesi Masa mo Duche, napesi Duche mbote, napesi Duche mbote. Nga nayebi pourquoi napesi Duche mbote. Mais mbote yango nde opesi elongo biki, bon, toleka. Te, napesi Duche mbote, franchement Duche mpenza napie mbote. Ebiki wana nazongi te. Duche ye mo ayebi te lo asalanga. Navanda na bar na Cheche, piaka na masa nanga. Duche akota, auti poto fraîche mbala liboso. Ngai nazali boye na omoi te, naka to ayaka ngai pamphile. Duche abimisa poche na ye boye, abimisa 50 $, afini ngai: "Papa, mela na bamaster." Natala humilité na sepela na apesi Duche mbote. Napesi yo moko Géri mbote. Merci beaucoup. Napesi bafani na yo mbote. Napesi là où repose le cœur du chef mbote. Azwi yango deja, ayoki. Nalingi ya Darling Lova benda mpena yo moko, ngai nazala te. Pesa ye mbote ko. Napesi là où repose le cœur du chef mbote. Voilà. Napesi yo mbote. Azala te na image. Là où repose le cœur du chef. Amona mutu na ye. Chéri, nga na papa, nga aza responsable na papa ya bana misato. Ebongo banani baza baresponsable te? Ah, émission ekende kaka, yo continue songisongi. Na papa ya bana misato. Blandi, nayebi bana na ngai. Moko Jolfi, mibale Fijol, troisième, la plus belle fille du monde. Oh. Fleurine. Eh. Sikoyo Ebo mama bango? Là où repose le cœur du chef, napesi ye mbote. Ah, bo otangi kombo te? I ngai yo mona mambeleka na mamoki. Eh, natanga kombo ata yo mo, ata blandi na ondima te. Natanga, natanga. Atanga te, tanga ko, pardon. Moto mosusu opiki bakili. Yebisaka te na litoi. Bon, ye ayebisanga te na litoi, yebisaka te na litoi. Blandi mafuta. Voilà, tokomi deya na suka. Napesi numéro de contact na yo na bafani na yo. Ah, numéro na ngai eza très important: 00243 81 039 39 97. Donc 00243 81 039 39 97. Mosusu ezali 00243 85 42 33 314. Donc so obengi ngai, ozwi nga direct. Donc wana ezalaki ya bino. Nkombo na ngai eza Pamphile Mambweni, paa ange adorable. Wana numéro nyonso ozwi nga na réseau sociaux, tokutani wana ke na Facebook, eza kaka Pamphile Mambweni, omona nga wana. Naza na posa na bino, bafan club na bino. Sans bino naza eloko te. Voilà. Mais merci beaucoup plus, le grand merci, empereur Modero Totokani. Soki napesi ye merci te, se elobi na ntongo na kobela na bimi makwanza na kufi. Voilà, ngai nalobaka deja nde bamemela nga sango na kitambo. Natangi kaka kitambo, natangi motu te. Bamemela nga sango na kitambo oyo Gérard azosala campagne mabe mpona artiste moko boye. Empereur Modero Totokani, c'est mon papa. Le mosusu na ngai na yanga kosala théâtre professionnel te. Aloba na ngai yaka Kinshasa. Nazali na nga Brazavillois, naya awa sikoyo na okoteli te poani bofunda na bino, esala yango mpe eloko te. Alors napesi mbote na bandeko na nga nyonso bolandi nga, boyebisaka nga Géri Cobetox, continue bongo. Mwana mai mwa auti obenga nga na ntongo, encourage nga makasi. Komona ekimi ah ngai ya Nzambe, fallait napesa dédicace na ye. Evodi Mosenga, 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 napesi yo bambote ebele. Et puis Christelle Tirbo de longue jambe, napesi yo bambote ebele. Et puis boza ebele ebele. Ah ngai ata baassistance baoassiste nga ebele. Concert, ah namoni concert vraiment azongi na masolo oyo na raisonne sikoyo, boîte noire. Ah ngai nana bizeti, baza ebele ebele vraiment. Si, chef silence atiki ya discipline na biso, atiki caméra Darli Novo, moto aofilme. Alors tokabwana sikoyo na mon chef. Azalaka chef, akozala chef mpo akotikalaka chef grâce ya empereur Modero Totokani, patron ya scénario ya Congo. Bino bozala bino bapatron ya mbongo, mais so olingi okoma film eno, obenga ye, ça n'engage que moi. Alors NG Sukari, napesi yo bambote ebele. Frank Larios depuis Canada à Kinshasa, mwana Canada mwa vivre na Kinshasa, mais akamwisi nga, alobi tolia dendo. Parce que otalaka moto auti Canada, tolene dendo et puis ya tono. Eh, otika fier ko. Bye bye, on se retrouve na numéro ekoya. Ciao, bye. Bana Congo, bana poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, ya pas na dire. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox tia minene.